Vraiment donc yango eloko wana nazoloba ekosala bien bandeko tomeka kochange mentalité ozomona théâtre moni kolelisa moto moto akufi mpo lele eza yango problème te ebele tomona ake na toilette atie mwa mai ya obia azwi vexe atie miso ezoswa abandi olela te mais kosekisa moto eza blage te tomona biloko wana biso oza na expérience oye boye osali comédie boye moto aseki te ozongi boye moto aseki te obaluki boye moto aseki te mais na suka nango loka toza na mwa baexpérience ya basagesse ya biloko wana okota mwa site libre boba moto aseki esala biso mpe bien ozomona donc ozwaka yango te biso ozali kala na batéâtre mosusu ya francais bakosala na bakuba théâtre na batéâtre lokole soki oye fo ozala na baexpression corporelle ya scène oyebake okopesa do na publiki te na kati ya sale ozali bato atonda ebele fo oganga ntango ozosala role non moto aza na suka yoka mais lelo te lelo tomona bapeti mosusu aye kaka mpo ayebana kaka omoni kutu bakoloba yo bayoki soki tata no akufi ntango balobi no tata no akufi bakotala attitude na yo sikoyo kozwa na likambo oyebi soki tata akufi mais yo bayebi koloba tata akufi okome efale tobenga nani na Londres kuna po apesa nani mama mokingane na omoni tokasi scène ozomona biso so ozoloba na bavie baza contre te mpo mosala ezala bien ntango mosala esalama bien biso mpe osala biso plaisir ozomona c'est comme ça omona te bajoueur mosusu abeta bale kala mais soki mwa match mwa vetere ezali soki atushe kaka tushe na bale otali tipo abeta ebana ozomona biloko ya ndenge wana donc nga naza naloba nanga mingi te mais so nalobi boye bolimbisa mwa moke mpo namelaki toniki te mais eyaki kaka voilà alors mpona kosukisa ti mpona yebisaki ngaki non jour wana nga aloba eloko wana mais tokomprenaki yango bien te yango nabakisa yango kaka nayebi te mpo naza mwa moto ezochauffe moke me nabakisa yango kaka alikwe alikwe communiqué domestique. Messerie a la profonde douleur d'annoncer à ses amis et connaissances la mort de son frère, Monsieur Haricot, à l'hôpital de la cuisine. Haricot, ce communiqué est adressé à sa tante Fourchette, sa sœur Cuillère, son oncle Couteau, habitant toute la ville de la Vitrine, sans oublier son nièce et neveu O. Après autopsie faite par le docteur Lalande à présence de l'assistante médicale Ladan, dans la salle d'opération La Bouche, où on lui a injecté de la salive. On a constaté que M. Haricot est mort d'une longue pénible maladie de la préparation dans une soupe de 17 boîtes de tomates, d'un bidon de 5 litres et de 15 cuillerées de sel. Une messe requiem sera célébrée à la cathédrale de l'Estomac, avec la participation de la chorale de vers, amibes, ankylostome, vipère, anguilile. L'enterrement aura lieu au cimetière de la Toilette, entre parenthèses, WC. Prions le Très-Haut pour que son âme repose dans la fosse septique. Je vous remercie. Non, des questions là. Commencez là. Bandeko. Na vutu na bwandi boina yuka kaka na simandako kuna. Koko dienzombo. Koko dienzombo. Pesa mai. Mai. Ngana bwandi ngana lui. Oh. Oyo dikamuni ni susu. Oya kusenga nga mai na simandako na tango yo. Nani? Nakamati lamba. Nakubanga wanda maninga. Nazaku ya malembe. Nazaku ya malembe. Nazaku tangu na kumi boina ya kutala baninga nyau mutazalaki wana. Nakubanga wana ngana telemi nyau pa telemi. Sikoyu tuzakutala na ngana nyau. Nyau wakutala nga kaka boinga pena kutala nyau. Nyau wakutala nga gapena kutala nyau. Nyau wakutala ngai ngapena kutala nyau. Nyawa kutala ngai ngapena kutala nyawa namona kaka bandiku lukula munduki mino selu mona nyawa nekutila mutu muziona nyawa namona kaka tilinga kaka nyawa mbangu nanga ipe mbangu. Comment ça va, garçon? Ça va? Merci beaucoup, à bientôt. Masumu nayibiziyo nabutu nalala kite
tangu na dingi na bima na kende na dibanda nzoka muyibi akonda kina nanda sikoyo na kubanga kwana na lubikaka na kamata mulangyoyo ya masanga na yakaka na kula muyibi kwana nzoka muyibi abumba mina sima ya gadim manzi namuna akaka mutola asimingai awana na zenu alubi papa ukeiwa na kubanga kwana na lubi kaka na dingi teke inde kusumba masanga alubi nangai fugama na kubanga kwana na fugami alubi nangai utiaka mbongo wapi na lubi na kisangala akamati mbongo wana alubi nangai kanga misu na kangi misu fungula porte na funguli alubi nangai luba vie mujibi kende mala na kubanga wana ngapi na lubi vie mujibi kende mama kende mama kende mala bandiko lisolo na kubudila bino lelo yulu na meka malamu luyibi biso na putu awa tuzalaka suku kei pai eglise catholique izali na sima wano komona cimetière lulanda malamu ngai koko dia nzongo ndenge na lubaka musala na ngai toute vérité ebona di sikoyo na cimetière wana bazana tata moko aza centenaire akengelaka cimetière wana sikoyo centenaire wana banda kokengela cimetière wana sala 10 ans amona ta iloko moko ya mabite lulanda nga malamu sikoyo muyibi moko alubi lukula bakokoti ezali na cimetière wana malamu tukendi kuyiba yango na butu lulanda malamu nakuluba bazalaki mibali tata wana matina nzeta kokoti na likolo oyi mususu ya se wana atikali pwa aza kukengela te oyo akendaki de likolo kuna na nzete amemaki na saki na ye pwa makele lisala te soki abuki kokoti akotisi na saki baza kukonte na oyo aza na se aza komona te na monili wana soki akamati oyo ya ngai akotisi akamati oyo ya mibali alobi ya yo ya moto oyo aza na se donc na français dingi koloba un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi sikoyo sentinelle pa ya bwandaki kuna akuyuka kaka na kati ya cimetière kuna un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi alobi banana banda kokengela cimetière oyo nanu nayuka makelele ya boye te oyo ekoki kozala te ke nzambe na satana baza kokabulaka bato na bango na kati ya cimetière kuna abimi mbangu aye pa ya sango alobi sango banana banda kokengela cimetière oyo nanu nayuka makambo oyo te nakoyuka kaka kuna yanga mbangu kende kuyuka un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi nzoka tangu bakubuka wana tata wana tangu akikuyibisa sango tato oyo azalaki likolo ntango aza kobuka bakokoti mibale azwaki na maboko alingi akotisa na saki rati na se ikei mbango na kote ya porte bayibi deja bakokoti mibale ike na ngambo kuna akontinue kaka un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi sikoyo sango alibi ya solo wana akamati sudai na yalaji akamati katini wana ezalaka na obeniti akamati croix wana ya munene atiawa baza kuya na sentinelle bakuya malembe nakubanga wana po nano bamona makambo wana te bapusani pembeni bakuyuka kaka kuna un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi un pour moi un pour toi tangu baza kupusana kaka pembeni po bango tangu tata wana kitaki na se babandi kokabula bakokoti na bango un pour moi un pour toi un pour tangu bakumi na suka balubi il faut pas oublier les deux autres ondana malamu il faut pas oublier les deux autres sangu na sentinelle tangu bayuki kaka faut pas oublier les deux autres bayibike sangu na ye mbangu ya ndengu wana balinga na sutana tiki bwaka yangu na katini babwaki po bangu bakanisaki faut pas oublier les deux autres wana dingi kuluba bakudia lisusu na sangu na sentinelle je vous remercie